Shalom, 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 bien-aimés dans le Seigneur, na pesibino mbote, na kombo, na Yesu Christo, au salimalamu ndenge oye, na culte oyo, ya pokwa, ya lelo, liboso, ya kende kolala, ba kende kolala, bala mukate, butu, ezali moma moko, ya mystique, ezali moma moko, ok, makam mingi, yamabe, esalamaka, yangonde, okoki kolala teke, sanke, obosana, losambo, ya pokwa, yangonde, c'est la prière à ne pas louper, la prière à ne pas manquer, la prière à ne pas négliger. Mais yo de kolangai okomonana lelo poete omonana susu ekomi pasi yangonde to poete to sangana to za quelques minutes oyo yangonde na ebisi bino ke ane oyo zala na habitude ya kotikala beaucoup plus longtemps liboso yankolo ndeko nangai poete okola poete nzambe en amimonisa kati nabomoina nayo na micro ya pokwa lelo ezali mote Philippe nazali awa ndeko nanga pete yo nanga tobondela pete okobondela yo moko tenga pe na kobondela ndeko nanga yango ndeko nanga soki nano osabona nano te ndeko sabone na yo pona ko appuyer musala oyo soki nano o like tendenge oyebo like nano ndeko nangai bo partager yango na ebisi bino ke ane oyo sala oite omona monene no nzambe programme na biso ezali ete tokobondela tokoyoka liloba na nzambe pe tokokota na prière agressive yake to attaquer pe bango bazali ko attaquer biso yango de na ebisi bino ete mutu nyonso o activer mode combat spirituel bo ganga na ba prière bo telema na prière yango nde soki bokomi bongo ngai pe na sali musala ete nzambe akokanisela ngai kozala teke olembisa priere olamuki tongo tomboki na priere outi musala okoti ndako tomboki na priere nalingi bozala batomboki me ya priere yango ndeko na nga yango nde tina otoyeli na pokwa ya lelo tokozwa tan ete toadore nzambe tobondela toyoka liloba na nzambe to bondela to atake pe bango pe totika butu na biso na maboko na nzambe ndeko na ngai soki ozali kosala bongo mikolo nyonso ke ozotambola na kobanga nzambe ndeko na ngai okomona nzambe akomimonisa kati na bomoi na biso ndeko na ngai diable azobanga mutu te akobanga yo te mwa sainteté na yo ya moke wana kokanisa te ke akobanga yo abanga na yo mutu te yango esengeli mutu nyonso oyo ngai nazokamba ete bolamuka na prière ndenge apôtre Paul alobi ete bozala ba imitateur na ye elikolo bake ndenge ye pa azali ya bino pe boza ndenge pe ngai nazomema bino ya bokoma bongo batu ya moto na prière batomboki na prière. Alléluia. Zoa position malamu kolala te to bandi kwa adore nzambe ebike to tambole mingi nzoto ezali ya kolemba kolanda nzoto te nzoto o elingaka prière te. Alléluia. Zoa position ya ke yo bitumba nanu ya liboso contre la faiblesse contre le sommeil Bondi sa fatigue, n'a pourquoi lelo. Alléluia. Bénissons l'Éternel notre Dieu. Nzambe oyo, la pécibition de Susumbula oyo. Bénissons-le, exaltons-le. Le nom de celui qui vit au siècle des siècles. Nul n'est comme toi, ô Seigneur notre Dieu. Bandako kumisa Nzambe. Mosusu ajalite oya kosunga biso lokola ye azalite. Nzambe oyo abateli yonanga. Alléluia, to bandimbula ya sika, to zali ko chemine, malembe. Alléluia, ebele to bandana bango, bazali susu na bongo ite. Soyons reconnaissants envers notre Dieu. Alléluia, ndeko nanga soki yo zali nanu, débutantes, prière bakendeke, oya lisanga bakendeke, ndenge kaka mokabi azali kopesa sujet, ko sote nanu sujet te, oke ko bunda, oke ko kota na ba problème na yo nanu te. Yango nde il faut tozala na harmonie spirituelle tina o tozokambela bino yango wana yango tozokumisa ye nano yo na ngai to élevé le roi des rois, le seigneur des seigneurs, totomboli Yesu na bandako na biso Yesu kaka na ministère o kaka Yesu na vie chrétienne kaka yango wana mukolo makambo ye wana Yesu
mais yo kokota na ba doctrine pona nini, okokota na ba église pona nini. Élevons-le, bénissons son nom est grand, son nom est merveilleux, il est le roi de rois, le seigneur de seigneurs. Zambia bomo inanga kumisa ye na oyo, oyebeliye, azana ni pona yo, mobate ni malamu, mosungi ya kokama, zambe oyo apesa yo bana, okoma mama mabota, okoma tata mabota, he nekonanga. Kumisa ye, nzambe oyo apesa yo libala, nzambe oyo apesa yo ekanisela atali kamoko o nzambe asalela yo. Kumisa ye, na pokwa lelo, bénissons son nom, exaltons le nom de notre Dieu. Tozotombola evre ya croix, kuna asopa makila na ye pona biso, pona kobikisa biso, lelo tokoma bana nzambe. Ndeko na ngai san ye liboso ya bantoro tozate yaya liboso ya bantoro yo nani de sang Jésus yango de tozokumisa ye. Merci Seigneur po ete oya koarme biso, merci Seigneur po ete oya kokomisa biso bana na yo tokoma ba intouchable na tozokumisa ye mpona evre ya croix, totombola Yesu na bana na yo, na ndaku na yo, na libala na yo mingi mabala ezosila biso mpona nini po ete tozoprie, topriaka mpona mabala te bandela. Haleluya, kokanisa te ke ezokende bien lelo lobi ekozala lisusu bien, oyebi diable bien te ndeko na nga. Haleluya, élevons Jésus dans nos maisons. Haleluya, na makanisi na biso na nyonso tozali kosala tozokumisa ye. Jésus, le roi de rois, le seigneur des seigneurs, to sanctifié kombo na ye, na pokwa lelo, na banzela nyonso na zali ko tambola, na tomboli kombo na yo, na famille na nga, to tombola kombo na Yesu, na ndako wana, place ozali komonela pasi wana, soki toyebaka ko eleve kombo na Nzambe. Bien-aimé, ton le Seigneur, bakende qui était Seigneur, apprends-nous à prier. Yebisa bango ke bolo ba ete que ton règne vienne. Alléluia. Tozobele la règne en Zambé. Namitema na biso papa na fongo dio motema. O vandakat na nga. O vandakat na bana na nga na pesio bana na nga na pesio ndaku na nga na pesio ministère o na pesio peuple o. Papa vanda na mitema na bango. Alléluia. Que o règne, que règne na yo papa. Yo de zo contrôle, ya nyonso zo contrôle na nga. Zo contrôle na bango, ozo contrôle na ministère, o na ba prière nyonso apokwa ya tongo na activité nyonso ezali kosalema na yo na ministère o papa zo contrôle ya nyonso kosote sujeté ndeko nanga ozo kumisa ye kumisa ye nzambo apesi yo santé pendant le 1er janvier ti lelo na zana santé malamu kumisa ye ndeko nanga soko ye bakaba oyo bazali na bakoma na minute oyo bazali na basoin palliatif. Biso toleki bango te papa, merci papa nga naleki bango te bayo bakufi banda babanto bandi mbula oyo. Jésus nanga naleki bango te. Je te suis seulement infiniment très reconnaissant. Alléluia, merci le roi de rois. Alléluia. Papa mbula oyo susu na maboko na yo batele biso susu. Nzambe tata mungu na asimba biso te, mungu na abebisa biso te au nom suprême de Jésus-Christ. Alléluia. Oh, le roi des rois, et le seigneur des seigneurs. Bien-aimé, ton le Seigneur. Ata ibito bandi kosenga mona nzambe likolo na biso, alimisa biso, na mabe na biso, na ba erreur na biso, na manquement na biso. Alléluia. Misu oyo pe ezali komona. Alléluia. Mato ezali koyoka. Nambe tata, si tu gardais les souvenirs de nos iniquités, ô éternel Seigneur, qui pourrait subsister, mais le pardon se trouve auprès de toi afin qu'on te craigne. Pardonne à yo, papa. Pardonne-nous, Seigneur. Pardonne-moi. Alléluia. Ne te souviens pas de mes péchés. Ne te souviens pas de mes erreurs. Seigneur, efface tous mes péchés. Jette-le au fond de la mer. Alléluia. Nzambe tata, tu n'es pas venu sur cette terre pour nous condamner, mais tu es venu pour nous justifier. Il est écrit que tu as été offert pour nos péchés, mais tu es ressuscité pour notre justification. Au nom de Jésus, soko zalinano na ebandelo ebindenga ba priya kate siko to komi na période na moment oto zaliko senga bolimbisi epai na Nzambe. Alléluia. Yango de nazali ko bongisa ete to banda ko koma ete mais ba séance sous il y a intercession générale de l'église à la carton sous et banda aux la paix ba samedika le collabo au nom puissant de Jésus bon de là. Alléluia. Mawana Nzambe likolo na biso nyonso ezate ke yo soke na sujet oya yo te
Alléluia, biso nyonso mana nzombe likolo na biso limbisa bana na ngai nzombe limbisa libota na ngai papa mana ezala likolo na bango yango tina oyo ekomama ke crois au Seigneur Jésus, tu seras sauvé toi et ta famille tango zobondela bongo nzambe azali ko intervenir mpona kosunga bango ete bakoma yaye. Alléluia, nzombe tata. Alléluia, tozosenga justification. Romains chapitre 4 verset 25, il a été offert pour nos péchés, mais il est ressuscité pour notre justification. Justifie-nous Seigneur. Papa, l'accusation sur le monde des ténèbres n'est-il pas écrit? Il n'y a aucune condamnation pour ceux qui sont en Christ. Papa, condamnation mon côté, accusation mon côté, les colonnes en maille papa, yoke la mamawa, n'a pourquoi les lots. Bien-aimé, ça c'est vite au sengi. Makila Yesu Christo, makila na ilonga, makila na makila iganga, makila telema, na bomo inanga, na ndaku oyo, ndeko na ngai, liosambo ya makila kozanga yango te, ezali makambo spirituel okomona makila na misu te, metango tozo bondela, ezali kosalema, na biloko nyoso bana na ngai bazali kolia, na biloko nyoso ngai nazali kolia, na sopi yango makila Yesu, na bilamba, na ndaku oyo, na nyoso na kosimba, makila puissance, makila neutraliser nyoso, le sang de Jésus, Seigneur, lave mon cœur, lave-moi, alléluia, mitema ebele bazana mitema, mindo tango nyoso po priakate ke, Seigneur, asokola motema na yo makila Yesu, alléluia, Seigneur, purifie-moi, Seigneur, lave-moi complètement, au nom de Jésus-Christ. Non seulement il y a la puissance dans le sang, il y a aussi la victoire. Alléluia. Nous avons la victoire. Na bomo inangai, na santé nanga, na finance nanga, na banda nanga, na zotatule longa, au nom puissant de Jésus. Mbula oyo, vie nangai mobima, na ministère oyo, Seigneur, na santé, na finance, na nyonso, na tatole longa, na peuple oyo, pesinga papa, pesabango elonga, nous allons plus que vainqueurs, pour la gloire de ton nom, Seigneur. Il est écrit que kunana nikoloba longa kipona tina makila, bisope anase, Yesu nama dolonga pona makila, Satana longa bisote, Mungu na longa bisote, maladi te, kufa te, ozotatule longa, na pokwa lelo, na nyoso kosala, mbula oyo, na nyoso kosala, na vie na yo. Alléluia, Seigneur, yo te mutolobaki. Dans toutes ces choses, nous sommes plus que vainqueurs. Alléluia. Oh, nom puissant de Jésus, bien-aimé, dans le Seigneur, tous nos seigneurs, ça c'est Molimo sans tout nos zombies, l'esprit de Dieu, l'esprit des forces. Alléluia, Molimo sans tout kamba. Alléluia, papa. Inspire-moi, parle-moi, conduis-moi. Alléluia, toi qui fais de tes serviteurs de flammes de feu. Alléluia, zombie, tata salanga flamme de feu. Yaya batu mingi bazali ko katema kama zombe po nani bazaka na Saint-Esprit te Saint-Esprit tango koya yede mutu ako convaincre yo na lisumo mais tango zali komona que tu t'entêtes toujours dans le mal, donc Saint-Esprit nano a brisé yo te. Alléluia, bénéra Seigneur notre Dieu, accorde le don du Saint-Esprit na peuple oyo bazali kolanda na pokwa lelo. Alléluia, nzambe tata oyo nano expérimenter Seigneur, expérimenter la puissance du Saint-Esprit katna bomonaye. Au nom de Jésus, conduis-nous cette année. Na kombo na Yesu. Et les méthodes pour Zambé, pour la première partie, qui reste à programme na biso. Maman beaucoup dans Zambé, on débélé la camoli mon sang. Nathan, on se temps vous allez consentir, bolembo invoque le Saint-Esprit. Tant vous au monde qui m'a camé, je tombe bien, t'es mort, mon sang, tout sunganga, et dans salani, na bol de la dengeni. Alléluia. Paye sa moto, il y a prière, katna. Tant que nano, paye la moto, t'es la prière, kaka. Le haut et le bas, le lot, sa moto, le bukuna kuto, au komi bapongi. Saint-Esprit de Dieu, sunga libota, au nom puissant de Jésus. Nous avons ici prié. Amen, amen, amen. Acclamons le Seigneur. Il est le roi des rois, le Seigneur de Seigneur. Son nom c'est Jésus. Jésus, Jésus, oh, il est le roi. Quand l'Esprit de Dieu habitait à moi, et chantait comme David. Quand l'Esprit de Dieu habitait à moi, et chantait comme
Oui, j'ai chanté, j'ai chanté, j'ai chanté, j'ai chanté Corée David, j'ai chanté, j'ai chanté, j'ai chanté, j'ai chanté Corée David. La joie du Seigneur et dans la partage na yo na bana surtout bino batoza na bana bien vous amos na mbali soki bokei na ambiance oh ya de moana et ya divorce et séparation ako kaza na kande bato ba komine boy alléluia bana bazembo ezali bazembo ya kodim la kisango bana na yo boyemba bo sauter alléluia bokutani et boluka ambiance spirituelle wana afin que tolonga munguna ya abanga mutute mutuana ngone côté la esprit de konanga bengana ye bundisa ye de konanga alléluia bien-aimé dans le Seigneur encore une fois et mbote na pesbino mbote na kombo na Yesu na micro ezali wabino mote Philippe nazali awa et tout bon de là ensemble de konanga sa l'ensemble to lukabatu susu afin que tokomaye une grande armée pour le Seigneur notre Dieu. Ndeko nanga soki nano o sabona nanu te sabone na yo pona ko soutenir musala o bo partager tant aux laiko ya na culte et loko ya liboso ezali ete o like nano o like ndeko nanga ndenge na yebisaki bino pona tina ya ba groupe et c'est salami déjà botala na C1 au mona place ba komi rejoindre wana soki o cliquer likolo nango okokota okomona ba groupe ezali wana ezali misatu oponi groupe oyo lingi et bakosenga yo ba coordonnées na yo bancaire ezali ya ba partenaire ba volontaire ezali obligé te ezali obligatoire te yango de nakoya na matière sur les finances ndenge nini koko salema natango na biso ezali sus makambute o ndenge bazo lengisa biso soki ofuti boyete ozamodi na kote bino yango po yeba ana Christ et pas ya Jésus makambo c'est comme volontaire osala ndenge otema na yo lingi yango bokota na ba groupe wana ete bokoma ba partenaire par mois 3 € ou bien 6 € ou bien 9 € na tie ba place misatu wana eko bebisa eko sisa budget na yote mais le belango likamoko soki ke ozaka malade Seigneur nazo contribuer na msala na yo papa biki sanga na malade soki ke ozo luka libala il faut landisa liloba yango nde ndenge balakisa nga yango nde nazo lakisa bino eza te okoti na yo kaka okoti kaka mbongo na yo ebandi kokende bongo Seigneur nazo contribuer na msala na yo na bala Seigneur nazo contribuer na msala na yo bana pona bana nango protéger bana nango pambula bana okoko pesa mpona bana omonike bana wana bakomi ba multimillionnaire oyebite ndenge nzambe asala kanzamba atikala na nyongo ya mutu te yango wana ndenge mais volontaire soki olingi pete problème eza nango te yango ndeko na ngai tokoyoka liloba na nzambe na nsima tokobondela lisusu ndeko na ngai kozala distrait te ezala nde tant opesi yango epai na nzambe lokola libonza au nom puissant de Jésus tokomi moment ya koyoka liloba na nzambe. Bien-aimé dans le Seigneur tokomi moment moko très crucial moment moko très important spirituellement ezali lokola ete toye ete tovandi na mesa sikoyo tobandi kolia po ete liloba na nzambe yango nde mutu ezali kolesa milimo na biso ndeko na ngai po ete soki tozali kolia te sur le plan spirituel tokokola te okoyeba munene na nzambe te okoyeba nini ekoya nsima te liloba na nzambe yango nde mutu ezali mwinda yango nde nayebisi bino ete soki olingi ete olonga eza na vi na yo eza na mbula oyo tozalaka na bamapasa oyo mibale sur le plan spirituel batambolaka elongo soki ke ozotambola na bango ete okoyeba kolonga na bomoi na yo okoyeba kolonga na mbula oyo bamapasa yango ezali la parole de Dieu et aussi la prière kobosa na parole de Dieu te kobosa na prière te ndeko na ngai kolanda bolembo ya nzoto te kolanda mitungisi nyonso oyo tozali kokutana nango na se na moi oyo te il faut mutu nyonso telema ngwi afin que tomona monene na nzambe mapasa oyo
la parole de Dieu et puis la prière. Mais si tozali comme on attend na biso na l'église na biso et bazali ko privilégier la parole de Dieu te tozali ko mettre accent kaka na prière wana kaka ba prière ya combat kaka ba prière ya autorité ya ngote et liloba na nzambe na pokwa lelo tozali nanu na temps oyo tozali koyekola la prière nazali ko insister na sujet moko oyo mpona nini po ete yo nde oyeba liloba na nzambe oyeba pe prière. Et sengel était oyeba ko bondela pe obondela malamu tant tozali na yo et sengel était oyekola li bondeli la prière oyeba ko bondela pe malamu soki ke ozali ko bondela malamu te yango de prière na yo e ko toucher motema na nzambe te. Na pourquoi lelo la parole du Seigneur, il est écrit que au commencement était la parole. Yango li lobande mutu esala onyo so tozali komona na tozali komona te ilobana ezali kosala tilelo bien-aimé soki ke okangami na liloba na nzambe okomona ete vie na yo ekochanger non seulement koyekolango non seulement komédite mais kotyango susu na misala lelo tozali komona ete bana nzambe mingi côté ya pratique ya liloba na nzambe ezali te bana nzambe bazali ko se comporter lokola bapagano bazali kutu pire ke bapagano mukolo ya lelo kosambela ya pamba kokende ba église ya pamba kopesa badime ya pamba metombola ye kaka muke kota na cadre na ye wana kaka oke ezali ke ya bavantage na ye okomona ete akolakisa yo vrai face na ye ya ke non ba croyant mais nzambe aza mposa ya ba chrétien na bisaki bino ke christianisme ezali religion te mais ezali relation ya mutu na nzambe yango nde Seigneur relation wana ezalaki te pont wana ezalaki te Seigneur aya kozongisa yango mpo ete communion ezonga entre mutu na nzambe tant ke ozali kobongisa te ndeko na nga yango nde makambo ekokende malamu te soki ke obongisi te soki otie ordre na vie na yo chrétien te ndeko na nga ozolekisa na yo temps ya pamba po ete nzambe oyo ngai na ye koteya yo yesu oyo ngai na ye koteya bino azali nzambe ya baprincipe ya ke ese ekomama ese elobama ke non landa boye soki olandi boye soki otosi boye ekosala boye nzambe ye wana oyo ngai nazali koya kolakisa bino la parole qui était au commencement avec Dieu, cette parole qui est venue habiter au milieu de nous, iloba nzambe wana yango de ebongwana e koma mutu yango de tozobenga Jésus yango tozobenga les fils po ete liloba o ya nzambe yango de ekoma mutu yango de nazali ko enseigner bino po ete boyeba malamu doctrine chrétienne yango de iloba na yo tokoki ko dissocier yango te ke tokabola yo na parole na yo non ezali parole na yo yango nde Yesu azali parole wana ya nzambe oyo ya kovanda yango nde ndeko na biso Jean ayebisi biso ke nous avons contemplé sa gloire abandaki kolala ye tina makolo quelle grâce yango nde biso lelo tozomona ye na molimo yango nde kozanga te bapoko nyonso yaka yekola tozaka quelques entre 10 et 15 minutes ya exhortation mais ezali na motuya po ete okola po ete ososola maloba na nzambe po ete osomba biblia na yo po ete omedite maloba na nzambe ndenge ya Seigneur alobaki na Josué ke buku oyo elongwa te na monoko na yo elongwa te elikoloba na motema na yo elikoloba ke liloba na nzambe otango nyonso ozala na posa wana ya na mokili soki mutu ke oyokaka nzala te oza normal te oza normal oza mutu te il faut yoka nzala po olia po soki olie te okokonda okokufa. Mais sur le plan spirituel, ce que yokaka nzala ya parole de Dieu te ya ozalaka déjà mokufi kati na molimo mais ngai na yete na kokamba bato bakufi kati na molimo zonga somba biblia na yo na yebisaki bino ke na tie balien na se awa botala oclique place na komi ke bible Louis II okomi ozwi na magasin wana
osali achat na yo Bible, osomba ba carnet, ezali ba kaye ezali, ya ba 1 euro, ba centime kutu, osombe yango, ba verset ndenge nazo pesa bino ba verset bo, soki okomaka yango, ozozongela yango, ya soki nasali na yo, une année, 2 ans, okoma makasi pete, iso tozabate, to pesaka ba verset ebele, bien aimé, mena poko alelo, tozali na motuna moko, lo lenge nini, tokoki koluka nzambe, ete tomona ye, tokoki koluka nzambe, ndenge baluka nzambe, ndenge ni, yango nde na ebisi binoke, na mbula oyo tozana makami bale oyo fo, que ce que otiango en pratique, bien aimé, okomona changement. Soki ke ozo continuer kaka kosala nzambe ndenge osalaki wana ke makambo ezokende kaka bien te, ozo continuer kaka ndenge wana, c'est inutile. Okozwa lisusu baesheke lisusu na mbula oyo, okozwa lisusu baesheke na bambula oyo koya, po ete ntango ozo omoni méthode moko okei nango ke osambelaka boyo, omoni ke ezosimba te, changer yango nde mbula oyo nayebisi bino makambo mibale elikambo ya munene ezali ke il faut toluka nzambe mingi tozoluka ba solution ya ba problème na biso, tozoluka nzambe ayoka biso, nzambe asala biso, nzambe abikisa biso, nzambe apesa biso mabala, nzambe apesa biso bana, nzambe abatela biso, me tolukaka nzambe te, tozalaka na posa nzambe te, tozalaka na posa nzambe te. Wana nde likambo ya liboso. Likambo ya mibale il faut osalela nzambe. Po ete nzambe akonsidere yo, il faut osalela nzambe. Nayebisaki bino ke sikoyo okosala nzambe na lolenge nini. Luka même un seul point seulement ya kosala nzambe. Biblia elobi na biso boye ke asali biso royaume wana ya ba sacrificateur, ba chrétien nyonso baza ba sacrificateur. Biso ba tozosimba micro ezali hiérarchique po ete ordre ezala bayo bazokamba bayo bazali boye, mais biso nyonso nayo ndenge ezali wana oza serviteur de Dieu, oza servante de Dieu. Apocalypse chapitre 1 verset 6, et qui a fait de nous un royaume de sacrificateurs pour Dieu son Père. Il nous a fait un royaume. Loko la biso toza na Belgique, royaume ya Belgique, royaume ya Espagne, royaume ya Maroc, basala royaume bongo. Mais baro bafandi kati na royaume wana yoka des sacrificateurs pour Dieu son Père. À lui soit la gloire, la puissance au siècle des siècles. Ozaka sacrificateur. Ozali nzambe, il faut que ça nzambe makambi balewana. Même tuna oya poko lelo ezali ke toko lukaye lo lengeni. Siko yemoko a répondre biso, nzambe yemoko azali ko répondre yo nanga na poko lelo. Ezali sujet moko ke nako lobelango mingi mbula o poete bana nzambe toluka nzambe nde. Tokotanga na lombango nyoso mukanda ya Jérémie chapitre 29 verset 12 na 13. Nabi ke ezali ba verset moko très profond, mais peut-être ceux qui n'a pas quoi lelo to susciter na ko continuer yango na ebisa bino ke e o ezali service moko ya pokwa nyonso yango nde na ko banda ko kide makansusu malembe atako zali komona ke makansusu ezali ko zongela et nazali ko sala bongo pete okola pete o comprendre malampo pe ezali service ya chaque pokwa nde konanga soki peza ke okangami na service o yaya okomona monene na nzambe yango nde encore d'abord entre parenthèses ya kosala nzambe ata awa wana ministère o luka batu bo partageaka bo priaka ponanga ezate ke ko musala ezate ke prier na yo likolo wana ati baba Philippe nzambe sunga osali bongo po sala ngo susu to susu na bambula ekoya wana eza musala te, mais musala ezali ya ke tant que ozu yango à cœur o mandi ko salango régulièrement e wana de ekomi ozo sala nzambe na yebisaki bino susu ke eza na misolo na bino na oponi groupe moko ya ba partenaire ya ministère ya ke non obanda ko contribuer na 3 euros na yo 5 euros na yo 9 euros na yo po ete esunga musala nzambe ezali façon ya kosala nzambe po ete musala ya royaume na ekende liboso royaume wana ozoyoka te ke yo oza sacrificateur na kati ya royaume mais osalaka te deko ou bien ozwi mokumba ke non tant que tozo publier
ba video ezotikala bo ke ozokabulango epa bato ozobondela pe ozoluka ke bato baya yango nalobaki ke bo tika ngai kaka ngai moko te. Seigneur Yemoko azali ko répondre biso na poko lelo alobi bo vous m'invoquerez et vous partirez, vous me prierez et je vous exaucerai. Tant que okomaki te nalingi ke nanda kuna yo place ozali wana tango ekomi ke tango ya kiltu oye na Bible na yo na kaye na yo obandi kokoma ba verset o nyonso ndenge balakisanga yango ngai pe nazolakisa bino soki okomi na disciple te ba prière na yo wana ba jeune yango nde to bandi susu mbula sika eko chauffer susu ba 40 jours bani nyonso wana nzambe kutu akontaka na yango te akontaka na ba principe na ye alors nzambe oke arepondaka motema. Nzambe arepondaka ba prière te mais nzambe arepondaka motema amonaka disponibilité na yo ya motema lo lenge ozelaka ye na motema yango nde réponse ko ya soki te soki ezalika ya mbebo ndeko na nga yango ye moko alobi ke boko invoquer ngai donc boko belela nga tolobaki ke il faut to comprendre ka makambo ko invoquer nzambe ezali koseng ko belela koseng ko benga ye na secours ke nzambe sunga tango ke ozosala bongo ezali façon ya koluka nzambe ezali façon ya koluka nzambe ke eli kolobaki ozi elikela yo nyonso opese pa na ye ke Seigneur na problème on a nango peut-être nazo solution et il faut ezo senga ke zakaka yoka motokoki kosunga peut-être na bota yo motoko kosunga na voyager yo motoko kosunga pona bandeko kuna na Afrique ezali ke pona ko voyager mutu il faut asalango jeune to uti biso nyonso kuna mais tant to komi koto e komi ke likamone ya ko voyager to sala kango na biso prier te oyebi ke non na ko voyager na vie parce que ko prier ke pensa ba protéger mais pona voyage te il faut que l'ensemble et que vous partirez beaucoup invoquer à ton invocaka au pessimcom. Et si il y a deuxième beaucoup prier, il y a un peu que tous en a temps il y a prière, prière, bondelaka, prière nayo et à la tête les hauts et les bas, prière nayo et à la soutenue, et à la prière nayo persévérante, et à la prière nayo forte. N'enge parti au l'église va la kibino, n'endenge ya prière d'autorité, et à la facette moko monnaie, et à la facette moko te, et à la facette mi balé. Yango de boka boti kalawana te, lokola ke kote wana que batu mingi bazama kasi na prière d'autorité, il faut qu'on prie, bon, prière soutenue, Nzamba le que je vous exaucerai. Deux choses, quoi invoquer, n'a qu'au prier. Qu'au prier, il y a plusieurs sortes de prières, n'a y a supplication, ma prière d'action de grâce, ma prière ezali ebele, on a qu'au côté sur son profondeur, pour n'a qu'au l'axabino, ma sorte de prière. Mais toujours souka na pokwa lelo verset bibalé to kozonga lango susu alobi que vous me chercherez bozoka eli koloba ke Nzambe ami bomba ka ke po ete ozoye il faut que lukaye vous me trouverez alors que boko lukanga boko monanga mes conditions si yango des conditions et bandiwana si vous me cherchez de tout votre cœur. Encore une fois, Nzambe a exaucaka le cœur, la disponibilité du cœur. Nzambe a répondu à gâter na batu ya motema mabe. Nzambe a répondu à batu ya motema malam. Mais awa na pokwa lelo ezali na ndenge ya motema malam te ya pokwa lelo ezali ya ke tant que mutu o azali ko lukan Nzambe na kati. Que ozo lukan Nzambe sans calcul. Na yusabino sœur moko aya na église donc banda ensemble na église moko mbami ko leke bele azomona na te en tant que mokambi ko ko tuna batu na benga ka na téléphone ya mbakati ndeko ya famille ya plus proche alobe o azongela kutu makambo ya mukila koma komela zonga aloba yaki na epete abala mais la balité a zongela makambo nyonso ya mabe abanda kosala bien aimé
dans le Seigneur. Ezali bongote luka nzambe sans calcul. Luka nzambe o ezali ko uta na fond na yo na motema na yo. Ndeko nanga yango ndenge soki ozo luka nzambe na motema mobimba. Na makambo nzambe ozo bipesa. Nzambe aza esprit tomonaka ye te ndeko. Mais tant que ozo bipesa, tant que otanga maloba na nzambe, tant que oadoraka ye, tant que ozo kima masumu, yango koluka nzambe yangwana. Yango nde koluka nzambe yangwana. Vous me cherchez. Si vous me cherchez de tout votre cœur, engage ton cœur nambula o. Le lengo bande ba chrétien mingi baza superficiel, likolo. Et dans la prière, moko ezaka ke ozo vandi pebeni, mon Dieu, tant ozo prier, ozo sentir que prière eza profondité, eza makasité. Ponani pour engager motema na yete na prière. Ndenge po ete tosi ça, ndenge ser moko, ndenge ka bato bazo tya ba bloko ya koseka na internet, azo prier. Azo prier, hé Zambé, hé la pétieux, mon aléquan, hé talamutu, mon aléki, hé Zambé, hé la pétieux, hé Zambé, nenge boganga kana, mon aléboui, mbata, abeti mwana. Ya, ba priaka bongo te, ndeko nanga, motema, engagé motema, to komi na suka, na pokwa lelo, to komisi nzambe, pour la parole toyoki n'importe lelo Seigneur to pambolio to kumisubene nayo zambe munene zambe danguya zambo zali kosala obana batu bakoko salate que toute la gloire te revient, que tout l'honneur te revient. En toi il y a ni changement ni ombre de variation nanyo azalokolayo azalite pe akozalate. Alléluia, le roi des rois, le Seigneur de seigneurs. Alléluia, Napambolio, que ta parole habite en moi, abondamment, que ta parole habite en moi, dans toute sa révélation. Ilo banayo Seigneur, et vanda katinanga, nanguyana yango nyoso, ilo banayo Seigneur, que de fleuves coulent en moi, pour que je puisse enseigner à ton peuple. Enfin, nazala source ya bénédiction, pour un peuple oyo, ilo banayo Zambé, écoulé katinanga. Télémisanga Molimo Santu, nate à peuple nayo, avec autorité, avec assurance, au nom puissant de Jésus, n'élevez combo na Yesu, namaroba na yo, n'élevez combo à Yesu, nate à le royaume de Dieu, au nom de Jésus, maloba oyo papa, Jésus esika, invité maya peuple oyo Zambé fongo la bango, maloba na yonkolo, ekoya na mabele kitoko, na mabele malamu, ebo tambuma, apa akoloba tozali koloba, ezala apambate, ete ba peuple na yo ba changer, ba koma une nouvelle créature, ba koma batu ya sika, katina Yesu, alléluia, apa merci Seigneur, na pourquoi lelo, pour la parole oyo Zambé vanda, alléluia Zambé, peuple na yo ba koma ba disciple, ba la paix, na capacité, ya ko transmettre, na bana na bango, na mibali na bango, na basi na bango, na ba famille na bango, ta parole, alléluia, mes paroles na yo, et illuminer moko la moko te atambula na ténèbres, au nom de Jésus. Est-ce que mon frère tu es là? Est-ce que tu es là? N'a pourquoi les loups, vous allez kobonde là. Psaume chapitre 51, verset 12. Psaume 51, verset 12. Oh Dieu, crée en moi un cœur pur, renouvelle en moi un esprit bien disposé. Alléluia, est-ce que vous allez wana? Alléluia, bondela, et tes zambé tata. Alléluia, salam motema nanga nazala pur, motema nanga ezala mbindote, ezala ya kakate, motema nanga ezala motema malam, ezala motema, et renouveler esprit nanga. Alléluia, esprit nanga nazala toujours prêt, yako salela yo, yango de toyo ki namate ete. Seigneur, moko alobi ete, vous me chercherez et vous me trouverez.
Yangonde tozaliko ya. Mes conditions, ezali que si vous me cherchez de tout votre cœur, alléluia, Seigneur, sunganga, apesio motema nanga, ete nanola, Seigneur, toujours prêt, yako lukayo, yako bele la yo, yako tale la seyo, yangonde likoloba, zamba lingite ke tobe la yeka nambemo. Alléluia, disusu ete, ennemi dans le Seigneur, tozo bondela, et tozo yekola, namukanda, ya Esaïe, et chapitre 29, verset 13, ainsi parle le Seigneur. Quand ce peuple s'approche de moi, il m'honore de la bouche et de lèvres, mais son cœur est éloigné de moi, et la crainte qu'il a de moi n'est qu'un précepte de tradition humaine. Awayawe na bibele, halobi ete, ba peuple oyo, yo zali koyokanga, Yande konanga ekozala te lokola ba peuple oyo Nzambe alobi yango kabaka motema na yo yango de place Nzambe alekaka po ete apambola yo soki motema nano ebonga nanu te yaya ozana no mosika alobi ke kokumisa bazokumisa nga kaka ya munoko kaka mopepe kaka moke kaka soki eye kaka boye ya makambo kaka ya mbongo omona kutuke akolakisa ke aza ya Nzambe te koganga wana nom de Jésus wana ya pamba kogene wana ba 40 jours wana ya pamba motema Nzambe atravesaka motema po ete apambola po ete libonde na yo koma makasi koganga wana tozaka na thermomètre spirituel Nzambe tango atie kaka atie yo kaka boye na thermomètre bo olekuti ekoma 40 ya yo ekoma atina 50. Alléluia. Mais son cœur est éloigné de moi. Hane obundi bunde la motema na yo ekoma ya bana Nzambe ya batu ya kimia ya batu ya boboto. Alléluia. Lido bana Nzambe et la crainte qu'il a de moi. Kobanga otokosa kobanga Nzambe. Oyo kiteke na yebisi binoke se wana yaki kaka metango romona ina prière tango ke nano kimaki nanu te romona ke yaka na intercession yemba ka ami pesa mais libale zangi ko yaboye yewana motema ezalaki epai na Nzambe te pesa motema na yo mobimba nyonso epai na Nzambe komona Nzambe akoyanola yo mbangu ebele mitema marche où tu veux, mais pas sur mes pieds. Mais nyata mon Christ na musabi ko mona ndenga ko laksa ke motema hazana motema ya bana Nzambe te yango nazali ko ya tozo bongela tozo yekola ete motema. Il dit que ce peuple m'honore que de lèvres na mbebo na bango. Il m'honore que de la bouche et de leur œuvre. Alléluia. Condition n'a pas quoi aller nous. Vous me chercherez et vous me trouverez si vous me cherchez de tout votre corps. Molende mbamba non zombe. Et dit que mbamba non zombe. Mon pepe et à gauche et à droite. Zoni ganate. Et bon et bimake non et que de la belle famille. Et zoni sayote. Et va thermomètre en wana. Alléluia. Mais tant que kokende. La belle famille aux autres, quand les autres soient sous terre, au bandiko bonga. Alléluia. Au nom de Jésus, Soki, qui me téméis alors. Ndenge Seigneur azolinge la pesa ma balle linge si la tende ma balle iso si la boye Nzambe papa touche mitema ya peuple oyo Nzambe eza na basali koyoka na poko lelo eza na bakoya kolanda sima Seigneur mitema na bango en tant que mosali na yo na kabi mitema na biso epai na yo Seigneur change nous. Verset c'est le but que Nzambe akolongola mitema ya mabanga elikolo ba mitema libanga mitema likundu Nzambe akoyanola ata muke kutute. Alléluia. Toluka Nzambe mbula oyo na motema mobimba mbonge ya eyate toza ya Nzambe. Alléluia. Yabonde boye pona nini bayeko yose bakima bazaki na bango 70 tango makambo eyem que Seigneur le dit que sikoyo il faut kaka bolia nzoto na ngabome la makila na nga 58 bakende mais ba oyo ba mi pesa ba na Yesu sans calcul sans le bas que Seigneur atali bango mais 58 bakende
Même si tu as 12, on est besoin de Makambo et bandé par Tatana Bisso. Dans déjà dans l'église, il y a 70 personnes, 58 bakei, beaucoup de banines, pasteur Ronaza bienté, à un côté à terre. Mais pasteur Jésus, à tel coup, n'a 12 ans et Tikali. Papa pasteur a le bibo, mais puis non 12 ans, bon Tikali père. Le bibo, ça, mitema. Vous pouvez ça, mitema, n'est pas nayo. Alléluia, le tika nyonso to landa yo. Elingi koloba, tika nyonso. Alléluia, tika kindumba, tika makambabe. Motema na yo pesa ngo epai na Nzambe soko mi pese. Le reste Nzambe ndeye moko mto abongi. Boka kite ke jour wana ndenge to tanga kite. Yé moko lui-même viendra. Il nous affermira. Azolinga nanu yo sala nanu paya liboso. A gagné yo. Nzambe nanu a gagné yo te pomo tema. La chose la plus chère aux Zambawela, kaka pinambo motema. Tant que n'a pas gagné motema na yo anate. Parole go vanda wapi. Parole go vanda wapi. Bobo te go vanda wapi. Alléluia, papa. Au nom de Jésus, mbula oyo toko ekola mingi bandeko na. Alléluia. Ngamande sasa hivi toko tina prière ya combat. Wana de place église les hommes de ma peuple, mais toujours tika makambo ebele. Dans le Seigneur, tout bandiko bebisa œuvre non sur la diable, yambula au nom de Jésus. Ma bon Seigneur, soyez allés à monde à ténèbres, nanda kunanga, navi nanga, mokona moko bandiko bongi la kona bongo na bandako bebisa. Il est écrit que le Fils de Dieu a apparu afin de détruire les œuvres du diable. Kota na prière ya combat. Dikonanga bandako détruire ba œuvre nyonso, ba accident, ba maladie, kozanga, kotula. Alléluia, stérilité brisée, mokona moko azo brisé. Vous allez katna bomo inaye. Dikonanga bandako bebisa. Œuvre nyonso ya diable au nom de Jésus. Bolembu au nom de Jésus-Christ. La paresse, la distraction. Baby sango nyonso au nom de Jésus banda ko briser mon tema likundu na kati na yo moko banda ko sala ngo to benga kango autodélivrance ndekolanga banda ko misalaka autodélivrance sala okoko sala pe mbali na yo autodélivrance sala pe mwasi na yo autodélivrance elikolo bake ayoka te pete non kaba mulimo eza compliqué tango banda ko yoka ke so le ba o asa tema ya o lo ka bitumba na ndap mais tango zakala ba prière ya yo moko na ba makba de fonyo so ya mobali na yo banda ko détruire tango na prière ya finto e ba makambo ma bale ringe sila te au nom de Jésus. Tant que sommes que non, moi c'est un zaka faible côté, mbal un zaka faible côté. On va dire que baby ce côté va faiblesse ou au nom puissant de Jésus. Alléluia, baby ça, miango nyonso ya muna. Alléluia, ba programme na ye nyonso, ba janda na ye, tozo peli sa moto. To tumbi yango, au nom de Jésus, to déclarango sans effet. Ane oyo, na kombo na Yesu, likama mokote, kufate, au nom de Jésus. Alléluia, every mokote ya diable sale, ma moto na Nzambe, to tumbi nyonso ya munguna. Alléluia, au nom puissant de Jésus. Mbula otolobaki que moi, ezali moi, toujours continuer kaka ko déclarer pour un mbula osiko banda ko déclarer de bonnes choses. Alléluia. Oh, bandi ko kende na suka, ya kiltia poko alelo, banda ko déclarer, bima prophète, ya bana yo, bima prophète, et ya mwasi na yo, bima, alléluia, prophétesse, et ya mobali na yo, bombela, pour la famille na yo, au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus, ton baby, to déclarer, malam, déclarer, alléluia, papa, on a déclaré miracle, prodige, alléluia, on a déclaré, makamalam, on a peuple, oyo, Nzambe tata, kolisa, lisanga, oyo, tinga, batu, alléluia, bae, bele, Nzambe tata, au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus, kolisa bango, vandi sabango, Seigneur, mokwazo, faut déclarer pour la femme, pour la bombe, bon de là, alléluia, alléluia, déclarer, prophétise pour ta santé, santé malade, prophétise ton mariage, l'oba était au nom de Jésus, n'a pas au nom de Jésus, n'a pas na maladie, au nom de Jésus, n'a pas bota, au nom de Jésus, alléluia, déclarer, alléluia, la protection de Dieu, Zambé, tata, protection, na yo, malo, boko na yo, finikanga.
et fini ka peuple, et fini ka banananga, et fini ka libotananga. Alléluia, l'ikama mon côté sang ma bête, nakatia libota au nom puissant de Jésus. Prophétise, déclare. Alléluia, tous eu possession, il y a année haute. Alléluia, tous eu possession, il y a année au nom de Jésus. Alléluia, pèse mes habits sont tata. Ok, nous ne puissons en aucun cas marcher dans les ténèbres. Lumière n'a eu brillé, au nom puissant de Jésus. Miracle, prodige. Alléluia, deko tombola maboko. Andako pambola maboko na yo moko. Pambola maboko, maboko, pambola maboko ya bana na yo, ya famille na yo. Maboko papa, nyonso na kosimba e pambola ma. Au nom puissant de Jésus. Alléluia, onction na yo. Alléluia, na mutu na ngai na maboko oyo, onction, onction. Fonction au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus. Alléluia, tu vas dans le bon de la boye. Pourquoi nous sommes décollés que Zangate, invité Peba, tous ceux qui ont bakike, les moula, tous ceux qui ont zambé, tous ceux qui ont zambé, makami balé, ceux qui ont zambé, misala, yaya, na zoya côté, batumba théorie, na zoya côté, yoke, yoki, zambé na misala, makami la théorie, exacte, yakami la pratique, yangonde to sale l'ensemble. Au salé l'ensemble, alléluia, to ben na bato koya yo mokote, banda ko invité pe bato susu, anda ko tinda balien na biso, alléluia, poete, nzambe amona keno, vous allez un chrétien ici la rien te, au nom puissant de Jésus, alléluia, est-ce que toko kotika butu na biso na maboko na nzambe, Père de gloire, butu o na maboko na yo nzambe tata, alléluia, mimonisa, protège-nous Seigneur, alléluia, grâce na izali kolona biso, Makila Yesu ezinga biso. Bonde la pona mutu na yo ndeko nanga. Déclarer nyonso lingi pona mutu na yo. Alléluia, protection ya bana nanga, protection ya famille nanga, protection ya ngai moko, protection ya peuple oyo pesinga papa. Tola te lokola ba pagan. Yo te mutoloba keno. Mon côté akoya ko troubler pongi na biso. Mon côté a troubler pongi nanga. Mon côté a troubler pongi ya bana nanga. Mon côté a troublé pongi ya famille nanga. Mon côté a troublé pongi ya peuple oyo papa na tiki bango na maboko na yo. Ete obatela bango to kangi pa porte nyonso. Alléluia, mungu na affranchir ba limite ya ba vie na biso te ba frontière na biso te Seigneur et à la verrouiller. Alléluia, nzambe tata et frapper ba yini na biso nyonso. D'aveuglement au nom de Jésus to repousser ba attaque nyonso ya butu. Alléluia, makila na Yesu ganga, makila na Yesu loba na faveur na biso au nom puissant de Jésus. Alléluia, le bénéfice, na profond sommeil à moko la moko. Alléluia, annonce-nous des grandes choses, des choses cachées, des choses qu'on ne connaissait pas. Allez, maintenant qu'on déclare mon panga, mon panga, mon panga. Eh, bêta ma boko et mon panga et se multiplier. Au nom de Jésus, mon panga, le paix contre tous nos ennemis. Au nom de Sakoya, alors bakina Ezekiel, moi na mutu, banda siko ko bêta ma boko, mon panga moko, le buana eko banda ko se multiplier. Eh, bon zamba ngwa. Eh, kindoki o nzambe apesa biso ya mwana malgré que tozomona ngote déclare le paix contre mes ennemis apa mupanga ezala sans pitié se multiplier nyonso akomeka simba bana nanga mupanga ezala sans pitié okoluka simba membre ya famille nanga mupanga ezala sans pitié nyonso akoluka asimba peuple oyo nzambe nanga. Alléluia, nzambe soki na yo te na kovanisa bango na ni. Alléluia, nzambe tata mopanga na yo contre ba nyonso akobundisa bango ezala kindoki ya famille ndoki oyo nyonso akoya papa mopanga na yo ezala sans pitié au nom puissant de Jésus-Christ. Alléluia, makila Yesu na balento ya bandako na biso na kombo na Yesu-Christ. Est-ce que toko komisa nzambe pona grâce accordée biso na poko alelo tokumisie. Merci au Père pour la grâce accordée biso. Et tout à la prière oh ya pokwa ya liboso ya kokende kolala. Merci Seigneur. Ce sangi se biso tango nyonso pesa biso makasi. Alléluia, to luka yo na motema mobimba au nom de Jésus-Christ. Alléluia, merci au Père de gloire. Que le Seigneur Dieu Tout-Puissant vous bénisse et vous garde. Que le Seigneur Dieu Tout-Puissant fasse lui sa face sur vous et qu'il vous accorde sa grâce. Que le Seigneur tourne les regards vers vous, qu'il vous donne tout ce dont vous avez besoin. Et pour la vie, et pour la piété, mitémanabino. Alléluia, alléluia, papa, changez, biso, mitema, ma banga et longwa. Tout comme mitema, misuni, na kombo na Jésus Christ. Alléluia, tout salé là, papa, avec détermination. Au nom puissant de Jésus-Christ.
Amu pepe moko te ningisa moko. Baye nyonso na banda na bango Seigneur notre Dieu ba munguna lembisa bango Seigneur telemisa bango. Ndeko na ngai yo pe banda ko bondela pona ministère o banda ko bondela pona nzambe asala minene. Merci le roi des rois. Au nom puissant de Jésus nous avons ainsi prié. Amen, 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 amen. Le roi des rois, le Seigneur de Seigneur, son nom c'est Jésus. Jésus, Jésus. Oh, il est le roi des rois, le Seigneur de Seigneur, son nom c'est Jésus, Jésus, Jésus. Oh, il est le roi, quand l'Esprit de Dieu habitait à moi, j'ai sauté comme David. Quand l'Esprit de Dieu habitait à moi, j'ai sauté comme David. J'ai sauté, j'ai sauté, j'ai sauté, j'ai sauté comme David. J'ai sauté, j'ai sauté, j'ai sauté, j'ai sauté comme David. Babia Saboye, ndeko na ngai surtout bino batuza na bana ambassage. Atako ezali temps ya culte te. Bozo yemba boye na bana bozo sauter koluka ambiance spirituelle, koluka la présence de Dieu, ou bien bozo mosina mvali. Banzembo ya balakisa biso na baikodi mais ezali nzembo ya makasi te mais ezali nzembo moko ezali na profondeur po ete tozotatola Yesu awa na yebisu bino ke na ministère oyo ezali kaka Yesu gangaka Yesu na ndako na yo na ba difficulté na yo na ba problème oyo zanango yango de mipesa mobimba tango nzamba alobi ke si vous me cherchez de tout votre cœur, et que mi pesa nyonso à 100%, ko pesa nzambe ndambute, pesa ye nyonso, okomona ke nzambe akosala, ako traverser à travers mon temanayo, akosala makambo ya minene. Bien-aimé dans le Seigneur, na lingi bino mingi, mais Jésus-Christ a lingi bino koleka, azana biso, de konanga tant tozali koyabo ezalaka na sengo, kotaka prière kolanda bolembo ya nzoto te. Kolanda diable te que to komi tango ya pokwa mais prier penza na motema bimba okomona nzambe akosala makambo ya minene. Bien-aimé dans le Seigneur, quelques minutes pour nous communiquer na biso ezali boye yokaka pe ba communiquer pour être ezali ko faire partie na culte na biso de konanga mais en première position zala un disciple tout fait que zala motute ke ovandika pamba inactif te zambe azan posa ete bokoma ba disciple. Bien-aimé dans le Seigneur talana na vidéo na yo nasewana ezali place ba komi rejoindre ezali place pour être beau rejoindre groupe ya ba partenaire pour na ministère ceux qui ont cliqué likolo nango okomona ba groupe ezali tozana 3 groupes. Groupe ya liboso ezali DRO 99 ya mibale ezali 5,99 €, ya misatu ezali 9,99 € oponi groupe Monique okoki kosunga musala na nzambe ezali volontaire ezali pona ko soutenir musala na nzambe ekozala 3 € wana par mois ezali teke ya mikolo nyonso ezali na suka sanza yango de pwete to sali groupe wana na YouTube abanda kokata yo 3 € wana kobanga te YouTube ezali plateforme moko ya munene ya makasi ekoki kozala na makambo ya mayuya te ndeko nanga kobanga te pwete bakosenga ba coordonnées bancaires na yo. Bien-aimé dans le Seigneur, t'as la peine à droite, ya chat na yonde que tu en direct pour na ba soutien na bino pour na appui ya musala pour na offrande na yo nyonso ezali volontaire au mona place symbole wana ya dollar ezali ce que cliquer likolo nango okomona ete okota au mona ba komi makamoko ke somba eloko soki obeti likolo nango okomona ete bakokoma ba 2 €, ba 5 €, ba 10 € yo moko montant olingi ete opesa pona kosunga musala na nzambe ndeko nanga na description ana sebo okuta ba coordonnées na biso nyonso ezali wana
soki ozana posa ya contact pe ba programme na biso pe tokomaka susu na description ndeko nanga yango nde okomona ka na description wana omona pe ba coordonnées bancaire na biso ezali ndeko nanga yango po ete bosunga musala nzambe compte bancaire ezali compte PayPal ezali mais soki omoni ke na nyonso mibale wana moyen eza te oluki biso po ete oyebisa biso ndenge nini okoki kosunga musala na nzambe ndeko nanga bosabone soki ke nano sabona nano te sabone na yo ndeko nanga yango tika ete bosabone bokomante bosala bacommentaire na bino mais ntango ozali koya boye eloko ya liboso ezali ete olike nano mpona kosoutenir video po ete YouTube amonake bozali bopoze baquestion bosala nyonso esengeli ete bosala botala na droite na yo na place bakomi commentaire wana yango nde bosala commentaire na bino bopoze baquestion kumisa ta nzambe po ete ekotikala libela na libela po ete yo mpe oloba boye mais pourquoi nyonso ndenge tozali boye tozali na culte na ngonga 21h heure ya Paris heure ya Bruxelles kozanga te baluka na makasi te disciple aza moto batindika ye na makasi te yaka ete okota tongo nyonso kobanda lundi ti vendredi wana nde toza na culte ya tongo na ngonga 6h na heure ya Paris heure ya Bruxelles mpona bandeko bazali en dehors ya fiso horaire ya Europe yango nde botala heure na bino mais samedi na dimanche wana nde tozalaka na ngonga 5h30 ndeko na ngai mokolo ya poso na ngonga 18h donc samedi mpona bato oyo kebeyebi lingala bien te mokolo ya poso wana nde tozali na culte ya intercession mpona Congo ezali plus ou moins 20 minutes kaka yaka pe invité pe bato mosusu mais ezokamwisaki tozolancer appel ya prière mpona mboka mais vraiment ezosala mawa bato bozali komonana te tous les dimanches na ngonga 18h tozalaka na enseignement biblique yango nde kozanga te ndeko na nga tant tokomi wana tokomi na suka lobi lisusu na pokwa kozanga te toyoki na mateya ete balukaka nzambe na motema mobimba yango mipesa mpona bana na yo motema wana ezali ke omipesi na bapriere mpona yo mpona mobali na yo mpona bana na yo mpona famille na yo motema nde nzambe ayanolaka atalaka nde eloko ya liboso motema soki ke motema eza na pembeni te oza moto ya matinda kaka matinda wana nde okoumela ntango molai tokutani lisusu mokolo alobi butu malamu na moto nyonso amen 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 amen